nini unwa kudia kubwata bana batanga kape bazwa kaswe soki babeli. Que demande le peuple? Raia analomba nini? peuple azosenga nini unwa kudia kubwata bana batanga kape bazwa kaswe soki babeli. À mes frères africains, toute vérité est provisoire. Mbote baninga bandeko batali bino bozwi penza libaku na ntango ya lelo na pokwa lelo teko bolimbisi ya kolanda penza émission na biso o bosi bomesai nango émission chez Denonce bongo chez Denonce ya pokwa lelo bandeko batali na yambi bongo ndeko o boko découvrir ye moko koyebisa biso ya zali nani petit na nini ya likambo ye aye komona biso ndenge ni to yambi ye pamba te na moi tango moke to koyeba o ye akomi eloko nini etindi akoma yango pe makanisi maye mazali penza nini bongo na koleka penza mbango kopesa ndeko Magloire Mpembi nkosi mbote mingi ndeko Magloire mbote mama bongo na mokona lelo ndeko na yambi yo na kanisi ba téléspectateurs o bazali kolanda biso okoki koyebisa bao bazali kolanda biso na tango ndeko Magloire azali nani pe ye asali nini na bomoi na ye o etali formation ndenge tolobaka kaka biographie na mokuse soko okoki koyebisa bato bazali kolanda biso. Matono mama mingi olobi ezali te ndeko Magloire azali monganga to pe médecin bongo bakoni oyo ngai na kipa mingi eza bakoni oyo babela malade ya moto donc nazali oyo na français abengaka neuropsychiatre nasalaka na centre neuropsychopathologique ya Kinshasa oyo eyebai na nkombo ya SNPP bongo eloko oyo esali ke nazala awa ezali mokanda na komaki ya Kimpavita la fille de Nekongo donc nande nazali monganga na pembeni pe na komaka mikanda loka mokanda oza na wana maboko lelo ndeko Magloire soko yebisi biso tozali monganga ndenge nini esambaki ozala monganga pe lelo oza écrivain au balobi na français pamba te na lingala eza ba mots mingi lem so bato ba comprendre biso donc nous allons mélanger notre émission c'est vraiment le bilingue donc au fait qu'est-ce qui s'est passé du médecin aujourd'hui à un écrivain si nous pouvons le dire ainsi. Ce qui il faut na beta le solo nde nini ngai munaza monganga na komi na ba livre eza momla yelo na ko lo bezali ezali que ce que tali situation ya mboka na biso makambo c'est malamu te parce ezali ba problème à santé ezali ba problème à collier ezali na plan politique sur tali na est pays na biso moi mobulu ezali et situation na biso na Congo ezali ka Congo te ezali à peu près Afrique mobimba soko zui situation ya Afrique au comparé na mikili misusu et pas na biso na Afrique ba problème ezali siko ezali pe que ngai na bana kola na ba 14-15 ans dès à peu près na j'ai conscience na likamwana ke biso en Afrique tozali moi sima par rapport ya ba mikili misusu notamment mikili ya poto to Amérique alors na ba agena o bana omitu na me point ni biso za na sima point ni biso toza na retard point ni ba musu bazo avancer o bando luka ba réponse bando luka ba réponse et puis nga à l'époque na mona que ndire place na za ba réponse za na mikanda na ba livre na za mutu moka lingai kutanga mingi chaque fois na bana kuta na livre na bana otanga et puis malé na yego mona te pour comprendre et lo kozo les galelo et sengeli oyeba buzindo oyeba histoire oyeba cheminement oy sali que tozala ke sika un tel siko to comme la situation boy nde na bandi ko meka otanga ba livre histoire mingi histoire ya Afrique histoire ya Congo histoire na biso pe bongo na bongo nde na oyekola makamwana ngamo parce que na classe vraiment toyekola mingi histoire ya mboka bapaya mais histoire ya biso mo toyekola ba mingi te malé naro koya na Kimpavita na etangi histoire na ye eza histoire moko e marka kinga parce que eza histoire moko pasi mais puis eza histoire moko zo lakisa moi simoka zaki na piko koleka
parce que azwaki courage ya kotelema mpe ya kolutte. Alors na ye koyeba histoire ya Kimpavita eloko alibusu esalamaki ezali lokola mwa oyo babengaka na français sentiment ya révolte na milobela ya ndenge nini histoire kitoko boye na classe batangisi biso yango te. Tout à fait. Nga na ye koyeba ngo nga moko et puis na ye ozwa idée alobi bon nameka kokoma livre mo sur Kimpavita mpona kosalaka bato lokola ngai batangi baklasse normale mais bayekoli histoire wana te bazwa okazo mpe ya koyeba Kimpavita azali nano ndenge nakomai na ntina komai na livre ndeko Magloire. Livre ezali tellement monene 282 pages ozuli yango bamikolo boni et puis tant oyo nyonso kote okimonganga tant pamba te tango obi bato babeli moto na kanisi osoka pena temps mpona kosolaka na bato baza baproblème na moto baproblème social baproblème ya ménage baproblème nyonso mais ntango nini yo ozwaki susu ngonga ya kosala 282 pages vraiment nde eloko kamwisinga d'abord kotala volume ya mokanda oyo okomi. En fait lisolo ya ndenge nakomi livre eza mwa molai so na bosani te ezalaki na 1997 1998 na époque wana professeur Ndaiwel rapidement de Magloire pour la question écoute. D'accord. Professeur Ndaiwel oyo epen akomai livre moko monene histoire du Congo et natanga livre wana sepela mingi nde époque wana bi bon nazwi vraiment décision okoma livre et wana nga azaki étudiant na fac ya médecine donc non nakomai monganga te ali naluki mikando ekoko permettre nga pona sala parce que pona okoma livre oza na besoin ya matière le fond proprement dit et puis oza na besoin ya koyeba contexte général esika histoire wana eleka po koka koraconte yango soki otangi livre au moins lokola nazobeta lisolo lokola nga moko nazalaki wana pourquoi ko arriver na effet wana il faut tanga mingi ba mikando ezo décrire contexte ndende nakomaki yango ezwaki nga à peu près je veux dire à peu près globalement 3-4 ans livre esilaki na 2001 donc eza livre na komisi côté na tisa comment en 2001 mais après j'ai eu temps belé parce qu'il faut trouver éditeur parce qu'il faut battre mango pour la publier ça processus mo moulai tant tout na zai na kinti na sisi diplôme na nga médecine ezalai moi passé na kozwa libaku yo kende na Bruxelles nde na zalai kuna na kutana na batu na Paris au bandimai ko publier livre yango ya kobima na 2012 donc eza livre moko zwaki moi temps yo sengeli pona koma vraiment nazwaki ngongo ekokai parce que natangi sur Kimpavita natangi histoire ya Congo na époque wana natangi contexte na mei kosalela mo ya mwa malamu bongo mpona balandi oyo bazolandela biso pena bref mpo bamakambo eza ebele lelo penza yo moto komi Kimpavita eloko nini moto azali kolanda biso lelo akoki koloba sur Kimpavita na mokuse eloko esengeli bato bakoyeba se Kimpavita babomi ye na 1706 donc moi mibu eleki ebele mais babomi na ndenge nini babomi ndenge ya mabe parce que batumbi ye na moto bapelisi moto batie na kati bakangi batumbi ye babomi ye kwa nini na époque wana portugais baye na royaume Congo officiellement bayaki mpona koevangéliser bayaki mpona komema biso sango malamu kasi makambo babana osala ezali mosika na évangile eloko vraiment babana osala ezalaki exploitation ezalaki pillage mais pillage ya bamatière première te ezalaki pillage ya bato babana okanga bato bazomema bango na Amérique mpona esclavage donc Kimpavita nde na période na telemi alobi esclavage eza eloko malamu te mutu moko tako okanga mutu akomisa ye esclave Congo parce que ezalaki na royaume Congo baza bato basomi bakozala na esclavage te ndenge atelemelaki likambo wana ya commerce ya baesclave yango wana nde babomai Kimpavita donc eloko ya okanga ngo yango wana en plus aza mutu arappelai que évangile ezali moko
batuni soit sengé ko appliquer l'évangile. Malheureusement n'est pas quoi na bato bazaki basango ba mofelele to banyango ou banyango bazai mingité mais zai surtout basango ou bazalaki na royaume Congo bazalaki na bango ko appliquer évangile té ou on a ça les aïe plus makamba satana que makamba vraiment nzambi yango wana ba telemelaki basango et puis ba dirigeant et pourquoi na Ndeko Magloire, pourquoi choisir Kaka pour la situation sociopolitique il y a Royaume Congo? Parce que ndenge pe natangi na livre parce que ozali mu Congo ou bien c'est parce que otangi kuna parce que na tali pe parcours na yo ba étude na yo mingo parce on a ba parce que ti moto akoma elo ko ndenge yo komi c'est qu'il a vécu lui-même la situation. Ya moi tozo tala par rapport à âge na yo na leur wana comment est-ce que tu as pu réunir ba idée nyo so na pour lelo bimisa livre pour ba voilà. En fait, livre ce que l'ingézali aboutissement et un cheminement moko intellectuel et spirituel. Ce qui te tali bien. Mingi tozali a te éviter te yeba souventé aux alinani utawapi famille na utawapi parcours ni basalaki. Donc ngai il y a eu époque mona wana o mituna mais ngai nazali nani na utiwapi. Ndé na époque wana yekoli histoire ya mboka nanga mais na yekoli histoire ba Congo parce que naza mu Congo parce que singela na yeba mu Congo azali nani mu Congo ba valeur na ezanini ndé na yekoli makamwa nyoso et ko sala ke na ekuta na personnage ya Kimpavita yango wana na sepela ko beta l'histoire ya Kimpavita mais Kimpavita aza au-delà ya ba Congo aza au-delà ya Congo à biso pays parce que déjà ici qu'à Saleli Moussala nae ezali na République démocratique du Congo lelo mais ba Congolais à Brazzaville ba se reconnaître à Kimpavita ba Gabonais ba se reconnaître à Kimpavita ba Angolais ba se reconnaître à Kimpavita bongo peso hotel na kati ya mboka na biso mogo ici qu'à Kimpavita Saleli Moussala ezali à la fois na province à Bas Congo province à Kinshasa province à Bandundu eza concerné donc Kimpavita za au-delà il y a région origine parce que ba valeur incarnée eza ba esikani so ba ko sala pe ngana lingi eza pe net moi appel na sali kuna biso congolais par rapport à histoire na biso oza epa ba Congo ozala epa bangala ozala epa ba Swahili ozala epa ba Luba ozala partout na kati mboko ba colonisateur ba yaki mindele ba yaki tozana bande ko na biso ebele ba telemaki ba lutaki pour na indépendance bandakala ba figure wana eza eyebani mingite donc il faut bande ko na biso esika nyonso bazali ba meka kotanga histoire na bango comme ça ba bimisa biso ba figure wana toyeba bango parce que ce côté ali bien et pas bangala bato ba telemelaki ba belge bazali mais ba komona bango to ebité et pas ba Luba et pas ba tete la bato ba telemelaki ba donc dans chaque tribune la province il y avait quand même des gens qui se sont levés à l'époque ba luttaki contre esprit na colonisation oui. Donc il faut battre des combats bimisa biso histoire là parce que tout ce n'est que bon makambo ya Kimpavita ça s'est passé de quelle année en quelle année bato bazolanda biso ba quand même contexte ça s'est passé de quelle année à quelle année où la prophétesse Kimpavita a pu prendre sa reine Isaki de quelle année à quelle année donc ils ont début du XVIIIe siècle 1701 1702 à peu près à Bandi ti na 1706 babomi ils ont na période chef d'accusation contre Kimpavita, il paraît que Bazaï a accusé Mingi pour renverser le pouvoir il y a un royaume à l'époque. Est-ce que c'est vrai? En fait, Kimpavita a tali situation bazalé à l'obi oyo azali na trône oyo azali roi makambazo ça les makambo roi singel ko salati. D'ailleurs, à se lier na ba étranger au bazo boma ba Congo, bazo exploiter ba Congo. Dès ce qu'il y a téléménaki baroana en plus baroana na époque puisque moi des autres des années mutamutu à le biazarwa à fin na momboka moko et on s'est retrouvé avec 2 ou 3 rois à peu près bazo régner Kimpavita à le bi ceux qui ont link aux la roi téléma kende na mbanza Congo sika ba roi bazalaga comme ça au régner à partir wana mais baroana ba link kende mbanza Congo té donc ezaki légitimation royaume et ça les mine comme ça parce que roi bazo régner et siko basengel ko régner en plus ba acte bazo poser ils a ba acte normalement ba roi ba koki ko poser parce que au liba batela ekolo ba batela bana ekolo bango ba komi ko sangana na ba paya
pour kanga ba Congo et puis continue d'avoir un esclavage. De comme on a lundi bien, alors quel était le rôle de prêtre dans tout ça? Pour la mort aujourd'hui à Béatrice, c'est la même qui pas vite, c'est elle aussi Béatrice. Un rôle il y a prêtre pénis à qui n'y peut essayer quand on est au côté moins d'un point parce que bateau mingi temps on a ebisa qui bateau belé tenazo ya mandeko ma gloire qui pas vite ah bah on va ça contre basango bah on va ça bateau lelo église de noir bazo soutenir kaka moi ba binza binakati ya tribu ya bakongo. Est-ce que vous pouvez ebisa biso pena rôle ya basango et ça qui penzani? Remarque il y a bandeko eza open azoyoka et puis eza pas siming parce que bazo réduire action ya Kimpavita na makambo etali kaka religion bato bayaki wana époque o bazaki basango ba évangélisation musala babanayi ko sala eza musala osango asala raté faut tout le makambo ndenge ezali au lieu ba évangéliser au lieu ba te assemblée bango ba koti na commerce ya ba esclave yango ye atelemela ye basango pona situation na et puis le bi moyen to kende lisuko sambela elongo na bango ezati po makambo osala eza makambo nzambe te sikoyo malamu to sambela ndenge biso mo ndenge nzamba la kisi biso ndenge pe a créaki mouvement na ye ya losango o babengi o basango babenga secte ya ba Antonien. Donc Kimpavita aza muto abanaye ko lutter pour la liberté à Bakongo. Et à partir de ce moment-là, aux à la catholique, aux à la kimbanguiste, aux à la protestant, normalement, on peut se reconnaître dans le message de Kimpavita, n'est-ce pas se reconnaître dans le message de Martin Luther King. Ils ont au-delà, il y a ma confession, il y a ma croyance, il y a besoin. Oui, il y avait encore une question de Komaglan à le but. Est-ce que Moto, ou la commis livre, on a pu décrire Bisso, comment est-ce que était organisé capture il y a qui Vita. Non seulement il y avait une prime qui était prévue, mais une grande curiosité, c'est qu'il y avait aussi des traîtres suivis des Nekom. Est-ce que c'est vrai ça? Makamoto mona lelo eza makambo sala maka na kati ya Bible pour na bato batanga balobaki rien de nouveau sous le soleil. En général, ceux qui balingi ba boma ekolo moko bato bae na makanisi mabe ba mona toujours na kati ya bana ekolo bato ba ko trahir bato ba ko aider bango. Elo elekala ki période ya Kimpavita ya mwana ba sango prétexte ba zaki ba lobi azote ya makambo satana azo pekisa bato ba kenesu na église te. Prétexte mais la vraie raison pour nanga est parce qu'ils ont empêché commerce il y a des esclaves. Donc batindaki basoda basangani bakelukaye na kati ya zamba et lokola auta ekobota donc azalaki na makasi ya okima lisuté nde bakangaki facilement. Bakangaki facilement na lobi de ma gloire aujourd'hui ce qui est l'autre lobi la culture Congo. Vraiment respectable aujourd'hui bon moyen moto pe nini asuka ezara peine extrême ezara vraiment pour réduire moto à l'esclave bon pour na nini na oya Kimpavita azaki condamné directement et puis na peine moko ezala neti spectacle moto na eza malamu mingi parce que ezolakisa ndenge nini condamnation ya Kimpavita eza vraiment condamnation ya ba africain te eza condamnation ya ba Congo te et pas na biso na ba valeur na biso bomoye ezaka vraiment respecté et ba condamnera mutu à mort surtout pas batumbaye esika batunyeso bazali. Donc to yebi na histoire que ba condamnation sur le bûcher eza pratique ya o babengaki inquisition na Espagne na Portugal bato batanga histoire bayebi que eza makasi mingi bato bazalaki contre église catholique na période on va condamner bango au bûcher. Donc Kimpavita ndenge pas kufeli eza vraiment signe marquant pour na kolakisa ke eza ba Congo te mutu babomier mais eza application ya ba pratique moko eutaki libanda eutaki pas ba portugais. Kimpavita a quand même faire un enfant. On a dit qu'on a brûlé vif l'enfant et l'homme avec qui disons mon copain bazali ko vivre en comment ça s'est passé? En fait, il faut te préciser le moko ba document belé le bail que Kimpavita batumbaka na mwana
mais ba recherche ya suka il a dit que en fait va protéger moi na batumba été même ceux qui n'a kati ya beaucoup ezali roman pour na ko marquer caractère dramatique na tiaki que batumba moi mais en réalité moi na ba épargnaka batumba ka mama na Joao ou azalaki lokola compagnon ya Kimpavita donc batumba inde mama na Joao parce que basango balobai que Joao mutazalaki papa ya mwana wana alors que Kimpavita alobai que mwana ya botaki nzambe mutapesaki abotaki na mutu. Mais sur ma gloire, pourquoi choisir seulement Kimpavita la fille né Congo? Pourquoi vous parlez la fille né Congo? Pourquoi pas Kimpavita la fille Congo? Voilà. Nalingay histoire à Kimpavita et Salamaki de Napoloba République démocratique du Congo ezalaki te entité politique ezalaki Royaume Congo siko ba Congo bango mabibengaka bana ya ne Congo pour na relakisa origine commune à bango. Ça c'est une chose. Ya mibale eza pour na ko relakisa susu que Kimpavita azalo kwa mutu yo à vivre vraiment ba valeur nyonso ya ba Congo. Donc ça signifie quoi au fait Kimpavita? Ça signifie quoi? Kimpavita na Kikongo Kimpa il a ici jeu to histoire hein, parce que ce que nous na lingala solo là ou bien en français histoire annoncée ce que nous na Kikongo so nous bete so ba sumba Kimpa donc littéralement somba histoire. Kimpa il a ici histoire, Vita il a ici guerre to embuscade. Ils sont tali lokola ils ont le quoi combo ba pesaki yango pe vraiment et correspondre na oyo à vivre na bomoyena mo. Mais souvent est-ce que vous croyez en Dieu? Parce que vous ceux qui n'a lundi livre oyo apparemment vous êtes vraiment pas dans le christianisme, apparemment vous soutenez les églises parce que ce vous le et tout, mais comme si vous allez vous lutter contre l'église de Noir. Comme les Bakongo, il y a beaucoup d'églises chez les Bakongo. Il y a les Tataonda, en tout cas il y a beaucoup d'églises en tout cas au Bakongo. Je ne sais pas, un livre, vous-même personnellement, vous êtes chrétien? Parce que même sur Otali, il y a une page, il y a un livre, c'est comme si vraiment nous sommes en dehors du christianisme. Excusez-moi le terme. Mais Kimpavita Zakan de roi christianisme était Kimpavita va prêcher Jésus-Christ, ça c'est une chose. Yami balé nganazo beta lisolo ya makambo elekaki. Donc nakoki ko changer makambo elekaki te pour na ko sala plaisir na ba chrétien tout na ba sango te. Vraiment j'ai essayé de rester le plus objectif possible. Et donc même le fait que ngai moko ngai nazali chrétien, catholique, nazo baptême, première communion, confirmation, mariage dans une église catholique, na messe dimanche, ce n'est pas parce que nous sommes chrétien catholique que ceux qui à une époque donnée et l'eau mourir les gars qui ceux qui n'ont pas été il faut changer. Donc ça n'a rien à voir avec ça. Mais la deuxième chose que je veux dire aussi est ça que ceux qui bandeko bazo ça la démarche on a une démarche intellectuelle et spirituelle. Il y a pour se connecter na ba racine na bango parce que autant l'église de Noir en Afrique les Tataonda les Bundu dia Congo maintenant on a fréquenté bango te pour na le bela nini dogme na bango zande na la fréquenté mais nga démarche intellectuelle où il y a pour se connecter na histoire parce que ceux qui montent linga yeba histoire yango en tant que congolais quand même ceux qui montent linga yeba donc akoyeba que ce sont de prêtres des bazali à base ya moi makambo belé et finalement ça va révolter quand même de gens de l'église catholique qu'on se le dise. C'est possible mais ngai église catholique ou ngai sikanga nazali ou ngana nazo promouvoir les églises catholiques où ils ont s'occuper na ba problème na biso ils ont défendre la situation na biso et donc pour exemple Mogamuke en 1992 église catholique était l'émis et organisé marche pour la démocratie église où ils ont soutenu intérêt peuple il y a une église où on a embêté la maboko
Mais ceux qui église catholique où ils ont soutenir intérêt peuple où ils ont travaillé pour la bateau, église catholique donc même en étant catholique, engagé, tout ce que vous voulez, dimanche na messe, ceux qui n'a qu'à l'église na monique makambo bazo sala eza pour intérêt ya peuple té ngai muto liboso na hotel ma pour na loba sango to monseigneur to nani o bazo sala yango té voilà il n'a d'autant plus na courage à rolobango makasi pour ngai moko na za catholique. Bon, de comme on a kanti to comme vers la fin, mais bateau balandi biso ou bien bazu biso na katikati aujourd'hui parce que ce qui m'ont attendu vraiment livre, oh je répète, il faut à moi révolte beaucoup boy. Moni au monde a pensé que ah mais biso mais qu'est-ce qui est à la base aujourd'hui à l'époque bateau ba yeba kaka histoire ya bamboka mususu ya bamboka mususu parce que la dernière question et vous allez est-ce que vous comparer biso Jeanne d'Arc il y a époque wana lelo qui pan vite comment est-ce que le Congolais bango moko bazo yeba histoire na bango té mais bazo yeba histoire mususu en fait situation les conséquences il y a à la fois esclavage la colonisation. Tu mesurer comment vous mettez mais esclavage la colonisation une des graves conséquences dans est aliénation. Ce que tu as bien, tu as la situation biso lelo et biso karaté Afrique en général, tu as quasiment pour kanisa que mutu mwindo a salarié l'oroté, mutu mwindo a bongisa l'oroté et l'okamala mego t'es pas mutu mwindo ezalité. On a sa conséquence et esclavage na colonisation. Et en même temps, tu comme appelle à niveau ya kanisa que pour tous à la bateau. Pour bandi mabiso il faut tous un comportement le quoi mondele biso nyos to koli na bandaku to na classe na bandaku na biso ba parents ba sali makasi pour le français kasi ba sala parfois forte pour yeba nokamboka na ba sala parfois forte pour yeba place nous. Non, aujourd'hui nous sommes quand même civilisés monsieur Magloire. Je ne sais pas ce qu'on met dans civilisé. Ceux qu'on a civilisé, ils ont adopté complètement comportement mondele. Moi, je trouve qu'on est plutôt malheureux parce que si on copier la valeur, il y a peuple mususu pour avancer. Le problème, c'est que commençons par être d'abord nous-mêmes et on avancera. On ne doit pas être les singes de ceux que sont les autres. Tout ça, il faut tout ça pour copier au banning. Donc, même ceux qui continuent à dérive, na babuzoba, biso photo là et argument ça et pas amener les basala. Donc, problème à mon nez, il y a ça que même dans l'école, vous allez cultiver, ils ont une histoire, il y a France, il y a Belgique, il y a Angleterre, mais il y a une histoire dans l'été. Banane so tuni bango, ngana sala une fois enquête mo na école secondaire. Personnage et histoire. Rapidement, nous comme gloire que Régis aussi, nous sommes vraiment à la fin, mais pour notre bateau, balandi biso lelo. Est-ce que au coup ça la pinza comparaison pour notre bateau comprendre parce que Jeanne d'Arc le cas qui sont naé tant que so mais qui pas vite en tout cas franchement c'est la première fois même il a découvrir. Est-ce que ça la biso une petite comparaison et puis votre mot de la fin. Donc en gros en général, on a une comparaison, mais bon, les historiens, rapidement, on a Jeanne d'Arc en France à Télémaca contre les Anglais. À qui message, il y a Esprit Saint, et puis à l'évêque armé pour lutter contre les Anglais. Nous sommes quelques siècles avant qu'il n'y ait pas et il y a des moto. Donc il y a une histoire qui pas vite et il historien ça qui comparaison. Donc là on a rapidement. OK, votre mot de la fin bateau balandi biso penza le livre est vraiment caméra la biso de la biso lisusu yomoko zali auteur nango na kaniti sur okoyiko ba quelque chose pour na livre et ça se vend où c'est combien et tout. Alors, pour un livre, éditeur Nanga, un distributeur na Kinshasa. Donc, le plus simple, c'est de me contacter via Facebook, sur Komiko Monanga et Obima, ou bien dans un blog Mogo Natenaka, Chronique de Kinshasa, où tapez mon moteur de recherche et au plus sur le blog Nanga. Et pour continuer un message, il y aura moyen d'avoir le livre. Et donc, peut-être n'a insisté ils allaient que tous a besoin de s'instruire, il y a pour tout bimana
na passion toza nango soki to s'instruire te to se cultiver te to kotika kaka na situation et puis ba peuple mosusu bako écraser biso parce que bango bazotanga bazoyekola bazo mettre en place tout ce qu'il faut pour na écraser biso biso so to s'informer te to se cultiver te to kotika kaka na passion et puis mboka na biso to perdre. Mais il paraît que ba congolais batanga mingi te tango yo te livre 282 pages. Monter que ça problème pour moutopénaz attends et puis ça se vend à combien les lots yo moko lobi bien nous avons des problèmes hein mbongo le aujourd'hui bateau bazolanda le livre se vend à combien et puis le livre se vend à $20 ici à Kinshasa naibi que cause à moins élevé mais solution ça ce que fandi 4-5 boyokani bosombi bozu livre mo botangi à tour de rôle c'est déjà quelque chose de bien. Il n'y a pas de problème. Motivation no ezali nini tango zolinga batu bayeba aujourd'hui est-ce que osaka na souci bayeba ka royaume Congo ou bien ozape na souci bayeba pe bisika musundero lobi partout na ba tribune nyonso batu babundaki pour l'indépendance bazali. Motivation na nga eza ko susciter intérêt pour na histoire na biso. Et au mona que vous en avez besoin autant à Napoléon to je ne sais pas moi Jeanne d'Arc pour tu sais pour tant histoire na biso au mona que ba personnage moko ya malamu bazali o bako inspirer biso bazali motivation nanga monene yangana soko tangi o yoka posa ya koyeba histoire na. Ok, nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Bandeko Batali Bino Bolandaki, Ndeko Magloire Mpembe Nkosi. Il est peut-être l'auteur de livre Tolobi qui prend vita, na petit numéro na les ali wana on peut balingi contacter comme na bazali bongo Ndeko Magloire to pesi pena mami Masamba Mbote ou azali bongo belle mère ya Ndeko Magloire azali bongo mama o ya boti mwasi na ye MK azala poto to pesi pena Mbote mingi sika ko kenya en tout cas Nzambe bon voyage à toi aussi qui voyage déjà. Merci na ko répondre na invitation na ngai. Na remercier ba continuer sur BRTV pe ba tonyo sur ba soutenir yo pour lelo livre na yo ezala mesure à côté. Bon to pesi bino nyonso ba yo voir donc si ça t'est pour na l'équipe technique pour bimani avant je vois Christian à côté la Moni Elison la Moni les grands réalisateurs Jenny Bidoua merci beaucoup et je remercie tout le monde Myriam Babou notre caméra woman voilà biso parité Zara toujours représenté merci beaucoup à tout le monde Patrick Mwamba et tout madame Myriam Mbalanda merci je vous remercie tous ciao à la prochaine. Que demande le peuple? Raia analomba nini? Peuple azosenga nini? Unwa kuja kubwaka bana batanga kape bazwa kaswe soki babeli. À mes frères africains, toute vérité est provisoire.